Des enfants. Ceux qui ont dit Jésus n'a
ni mososo hakoki kubikisa mokili oyo sikangulu na yo imunisama na mboka Kongo pe na bamboka misusu pukulu coronavirus ekende mosika na biso soki yoki nos efforts sont vains pe loboko na yo nous témoigne ta grandeur nous voici sous ton tronc de grâce.